Bonjour, coucou les mamans, bonjour les femmes fortes. J'espère que vous allez très bien, la famille, les enfants. Donc, comme on dit ça, là, moi, comme tout les autres, ils deviennent en gros, nous sommes bien. Et à plus, tout ça bien, ça va se battre là. Vraiment, nous, on a partagé juste la recette, mon conabino. J'espère que va te bénir, ben, nous, on va faire un bon moment, ça, easy. Et c'est le moment où tu l'as mis, biso. Pas congolais, surtout pas quinoa, l'inga fumbo makasi. Donc, Lolo, allez tout partager juste idée à Kodam Bafumbo. Il y a simple, mais tout comme makasi. Ok, donc, on est au secours. Don't mind that noise. Les enrichis dans le gaz. A qui est vous tiens vraiment attention dans votre enrichis à gaz. Il y a donc toujours dans Bafumbo, on a sur Lolo. On va présenter l'une de l'eau qu'on a, Fumbo dans Bango. Nani, comment? Let's go. Yes, ma maman fumbo yango yo ba fumbo na biso ya awa tozwa ko ezala ya okauka. Ezala vraiment fraîche té. Omona eza ya kokauka. Ya alors na linga mingi ko tia yango nini bicarbonate otokisi na bicarbonate nde olemba. Naza na tomate, naza na aubergine, naza na poivron vert. Naza na ndembi na nga ya okauka, naza na ail, naza na tomate ya pâte, naza na litungulu. Naza na nini cube ya pamba na kibi ya pondu. Fumbo langa na uchango Thompson. Ya na uchango Thompson lelo na kati. E pui pembeni to kalinga likayabu. Juste ko kalinga kalikayabu ya simple. Iye stala bomoni fumbo ze ya kukauka. Awa nazo pona pona ngo kolongo laka mwaba biloko mabe na kati. Na kaboli fumbo langa en deux parties. Pweza mwe bele. Na olamba ndambo na boy kolamba bele. Awa mai na biso deja yangoyo etoki. Mai da cheki na moto etoki. Ndesko yo na zulu kasiko yo na chango bicarbonate. Porke na chafumbo langa na kati. Yes. Awa na zulu tia na zulu lutu moko kaya bicarbonate. Lutu ya kotonda te. Katikati ya lutu kaka. Oche na mai. Tango ocha mai na yo, ndesko oche fumbwa na ona kati. Nazo cha fumbwa na ngana kati, ezo atan ya kotoka, etoka epui na kurense ango siko très bien. Na kulakisabino, je crois, procedure nyo sondengi nazo sala, porke fumbwa na biso eza la makasi itepo, eza deja ya koka wuka. Donk, toko lamba ngondengi, mwaka kunde to lamba ka fumbwa fresh na kongote. Ya. Yeah. Fumbwa nangai awa deja après ba 20 à 25 minutes ndesko na zuyango na bandi ko sokolango il faut vraiment ko zo temps ya ko sokolango pour moi ne bande na sokola ki yango te na tiango juste mba mor na mai na biso ya bicarbonate alors il faut vraiment ko zo temps ya ko sokola fumbwa na yo sokola fumbwa na yo bien rincer yango bien tolongo la gu ya bicarbonate wana et puis ezala vraiment propre bo mona nde na bandiko sokola ngoti mai bo mona mai ya liboso ndengeza et puis bo mona na mai ya suka ndenge kozala totala ba mama. Salana yo yo nanda konanga tu patron malamu futa kabasalie ose la suka sanza teo tango nyoso fongoli buku na yo kanisi yo pamolingai na lingina tikala na prevase na yo omona kanga tango nyoso ya ya motema so kinga ye motema kwasi sango ya mabeba ye koye bisanga yo na kende watu Kala na la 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 la.
les mamans bon moi il y a souk en dengeza il faut mal na ouya souk il faut zala vraiment pembe de ko comprendre que fumba na yo vraiment économie clean. Awa na kati ba ingredients ngai na zana aubergine, green pepper, litungulu na oignon. Mbisi na nga pe yangoyo etoki na chaki yango mwa mungwa etoki ndesko na lingina longola mikuwa nyonso na pona ngo bien. Zwa tan ya ko longola mikuwa nyonso na mbisi ponga bana na nga pe balia rafumbwa. Alors so mwana liye mkuwa talaka kafopa. Longola mikuwa nyonso triye mbisi na yo bien kata kata ngo. Mwa mikete me mwa ba parti mokuwa bien. Porke ochana kata fumbwa na yo. Ya. Mitu mbisi na chete. Na longola mitu na bwaki. Na longola ka misuni. Awa na zo chia tomate nangai. Na chia tomate nangai ya fre. Epi ozu onion na yo oche. Et puis au bac ici nini poivron vert il y a un début qu'on a zotia donc ils ont moyen à kotoka ils ont déjà na moi goût et puis na zotia peu na cube nangai ya pondu il y a un zotia sikoyo na bac ici pe na aubergine nangai au type aubergine na yoto type bloc oignon c'est pour que et bien, déjà, kotoka saveur nango pe ekota ezwa na kati ya fumbwa. Na tchi aubergine nangai, cube nangai yango ya pondu, yango pe na tchi na kati. Pour que etoka, pour que elembisa pe fumbwa. Boyebi cube a pondu ezaka bien. Awa na zui ai, na bakisi ai nangai, na kobakisa huile, et puis na kotcha lisusu na mwa mungwa muke. Foko sa très attention na mungwa. Donc attention na mungwa po ba episo deje zaka na mungwa neti ba cube zaka na mungwa. O eza ndembi ya poussière yango na zotia na tie ndembi na nga poussière na tie huile na ngai et puis na tie yango na mwa mungwa muke ezwa tan ya kotoka. Mbisi na kotia sima na nguba. Awa na tche biloko na moto, na komocha mwa propreté. Fo toujours kolamba nga na lingate so na zo lamba. Basanye bele bele, salite bele bele. Na mwona epe sa nga mtu pas na mwona amisale bele. Na salara na lambeli, na rense, na zongisi. Awa mbisi na cube magi, na ochango apre. Donc biloko eto kananu. Donc yango na zo clean, na zo tcha deja propreté. Pour que talaka ba mama zo lamba, il faut cuisine na yeza la propre nga la mona soko zotika ba blo wa salite bele bele misale ozalo ebele alors eza na saleli na rinse na zongisi na sali na rinse na zongisi ya ebo mind plastique wana teo pour le moment na za binite na ninga wacha bin na nda kute pona salite na solo donc na sela ka na che na sachet na ke na che na bin na libanda aba delire na nga na zo bina. Nanda yoka miziki na ngai na YouTube. Donc zo lamba, na zo bina. Atmosfera bien toujours nde na lobango.
positivité toujours qui m'y a monté ma pression te to boy vieza mon coussé hein et à quand dans lobby après 20 minutes dans na chembi sinangai et puis cube nanga pe ya pamba na uchango après na tomate ya pâte on a na obaksango sima ndenge na cheboye na bakisi mwamba cha mwamba na yo na quantité ya fumbwa na yo donc wana moye a pia bino mesure exacte bino mo boza ba mama boye binde to lamba mama za kadana ba mesure na mutu cha ba quantité selon quantité ya biloko na yo mesure ezo dépendre na quantité ya biloko na yo donc onde okotia ngape na do cha mwamba selon quantité ya fumbwa na nga so bolinga ya bino mwambe le kama kasi mama peti kisaka ndengo lingi soko lingaka mwambeza la pe mueza la bongo bongo mai mai eza biloko na obole na ndaku na bino olamba ngo na gu ya ndaku na yo ndenga pe na olamba na gu ya ndaku na ngai ya tangu yo poko lamba ngo okobaksa biloko oyo moni ke ndenge na ndaku na bino bolingaka ya ngoyo ezo toka sikoyo nde na bakisi tomate tomate na ngai ya pate nde na bakisi sikoyo na kata biloko na nga etoka wana bakisi cube maji na biko balolango te po mwamba soko cheo baloli ko bandozika na se il faut tika ngwe etoka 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 mwambe ko panzana apro ko balolango sima po soko bandika ko balolango ne bandeli mwamba noyo ko zika na se fumbwa noyo ko zika donc talaniti awa fumbwa na nge beli otikeli yango tantango che mwamba etoki etoki ko mona ke mwambe panzani panzani nde après okoya kobalolango de peur que fumbwa na yo ezika mwamba pe ezika na se awa fumbwa na nge beli tala ba mama yuf e ya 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 ezali kambule gu de sa yami yami na likion pembeni oza mutu ya ya donc awa fumbwa na biso ebeli donc elenge owapi kokata na misapi kande na lobaki likayabu na nga juste ya simple nazo kalinga loso ebeli bana nga baliaka na bango fumbwa na loso loso na ebeli bango yango oyo ebeli donc fumbwa na biso pe ebeli nga nosa juste likayabu tala fumbwa ndenge efandi na nzungu donc yango nde tokolia lelo biso tolia na biso na kwanga ou bien na fufu, sopo lingi na makemba, sopo lingi na loso neti ba nanga.